Nazobondela Mokeli. Mokeli Nzambe, naye lisusu epai na yo, nga mwasi ya masumu, nga mwasi natondisama na lokuta. Nkolo, nakokamwa soki nalobi ke nazali moto na masumu te, nazali mokosi na miso na yo, Yesu Masiya. Na yango, naye kokita na ekuluzu na yo ya nguya mpo n'oyoka ngai mawa, mpo ete naza nani natelema liboso ya batata na bamama na tongo na lelo. Yawe, kumbama na yo, sanjolama, liloba na yo ezwa esika na mitema na biso, Papa, monoko na ngai ekweisa te, kasi liloba na yo etelemisa na kombo na Yesu Masiya. Amen. Amen, amen, amen. Lelo tozongi na mokanda ya Roi David, toza na mokanda ba nzembo 128. 128 tobandi yango na premier verset kino na suka na sixième verset. Psaume 128 verset 1 à 6. Amen. Verse ya suka elobi na biso na makomi oyo ke ekolo ya Israele esengeli ezala na boboto. Lelo tozali na, et, eh, lelo tozali na education familiale. Comme habitude chaque mercredi tozalaka na education familiale mpona koedike mabota na biso mpona toyeba nini oyo elekaka na kati na mabota. Lelo toye kokondane bandoki te, toye kokondane mpe banganga te, me lelo tolingi tosambela Nzambe, tokoyoka liloba na Nzambe na lolenge esengeli mpo ete bapromese epesamela biso bana na Nzambe. Bana na Nzambe, tokoki kolelaka kaka te ntango nyonso mpo ete lipamboli mpe epesamelaki biso. Na mokanda ya Genese, Nzambe azali koloba Abraham azalaki tata ya mabota ebele. Tanke Nzambe alobaki azali tata ya nation pe tata ya lipamboli pe lipamboli ya Abraham to ba promesse ya Abraham eza pe ba promesse na ba oyo balukaka Nzambe na ba oyo bafukamelaka Nzambe. Na yango, na kati ya bapromese oyo yo na ngai mpe na libota na ngai na libota na yo tozali na kati. Me eloko nini esengaka mpo na biso tozwa ba mapamboli oyo? Esengaka fo towumela na se ya makolo ya Nkolo Yesu mpo na biso tokoka koyamba bapromese ya Nkolo, mpo ete bapromese ya libota bien-aime ezali Yango touti kotanga na Pisome 128 ezali pro, ezali pisome ya lipamboli. Bapromese na kati na libota ya liboso eza nanu bumoko, bumoko kati na Yesu, kolinga Nzambe, kolanda Nzambe. Bien-aime, lipamboli oyo Nzambe alaki biso na Jeremie 29 na verset 11 alobi na biso ke nabombeli bino malediction te, me nabombeli bino benediction. Me lipamboli oyo bien aime eza ebele mpe bazolekisa yango, bazokoka kotrape yango te. Mpo na nini? Mpo na lolenge na bango akozala, mpo na comportement na bango, mpo na etambolili na bango, mpo na lolenge na bango devant bato, mpo na koniokola oyo bango bazali koniokola. Nzambe akimisi lipamboli na bango mosika, mwaye bayamba yango na maboko ezali te. Amen. Na yango lelo temi na biso ezali libota oyo epambolama. Libota esengeli epambolama, bien aime. Libota esengeli etia Yesu na centre. Eloba ke Yesu yo zala centre na kati na libota na ngai. Yesu azala ba pilar ya ndako na yo. Yesu azala pilar na kati ya libala na yo. Yesu azala pilar na kati ya libota na yo. Yesu azala pilar, bien-aimé. Tomonaka pilar esimbaka ndako. Ndako oyo ezangi pilar, bien-aimé, pilar ekweisaka ndako soki ezali te. Mire oyo ekwei pilar, oyo ezangi pilar, bien-aimé, mire wana ekweyaka. Na yango tika ke Yesu tanka azali libanga azala pilar na kati na bandako na biso, oyo ekosimba bandako na biso butu mpe na moi, ata mopepe ekoya, bien-aimé, lipamboli ekokuta biso na ndako te. Mpo ete lingomba na Nzambe, makomi ezali koloba na Acte 2, bien-aime, lipamboli ya lingomba ekutaki bango na kati ya chambre haute. Yo na ngai mpe tikake lipamboli oyo ekuta biso na kati na ndako na Nzambe. Soki mabota na biso ekozala na pilar, bien-aime, soki tokondima Yesu Masiya azala centre, soki tokokotisa Yesu na kati na mitema na biso, ndenge Apocalypse 3:20 ezali koloba, bien-aime, Yesu atelemi. Yesu atelemi liboso ya baporte ya bandako na biso. Makomi ezali koloba, oyo akofongolela ye motema ya kokota, akolia na ye, akomela na ye, akozala na ye. Bien-aime, esengo ya libota ezali kimia, esengo ya libota ezali pardon, esengo ya libota eza fidelite liboso ya Nzambe, esengo ya libota ezali patience, esengo ya libota ezali bolingo. Bolingo ewumelaka, bien-aime, na kati na motema. Lelo bolingo ya agape ekufa, amour fraternel, bien-aime, tomonaka yango lisusu te. Mikolo elekaki, ma Marie ateyaki biso. Lelo tokoma kotambola na bapoison, tokoma kotambola na bainstrima ya mabe, tokoma kotambola na bambeli. Nakokutana na nani mpo nazwa eloko azali na yango, natikala koboma ye? Bien-aime, assassin azali koboma, assassin azali koyiba. Olayiba kaka, tika bomoi ya mutu na ntango abomi. Aleluya, abomi na koyiba. Bien-aime, mokili ezali kokende wapi? Tokozala transformé ndenge nini, bien-aime, na kati na libota, na nzela ya bolingo, na nzela ya pardon, na nzela ya fidélité, ya patience, bien-aime, mpe kimia? Tokoyeba mpe kozala transformé na kati na mabota na biso. Aleluya. Amen. Tokozala transformé na kati na mabota na biso. Na kati ya transformation, bien-aime, lipamboli oyo elandaki Mefibale ekoyeba mpe kolanda biso na kati na mabota na biso, na lolenge na biso ya kozala. Me biso, soki tokokanga mitema na biso na libanga, bien-aime, toyeba kobosana ke lipamboli ekoleka biso na mopepe. Yokanisi ezali mopepe, ezali kokende kaka ya pamba, nzoka nde lipamboli na yo, lipamboli elingaki etelema, ese eleki nango na mopepe. Mpo na nini okoki kosaisir occasion wana te? Alleluya. Amen. Libondeli na libota ezali très important. Luc 18, 28 à 34, Pierre azali kodéclarer biso: soki tolandi yo, tokozwa nini? Bien-aime, me Bible ezali koloba, Yesu Masiya alobaki na ye: oyo akotika libota na ye, oyo akolanda ngai, akozwa récompense, po ete récompense ya Nzambe, bien-aime, ekokani ya, na ya mutu ya mokili te. Kolukaka te ke mutu na mokili apambola yo. Ndima lipamboli wana ewuta na Nzambe. Mutu ya mokili apambola yo na lipamboli ewuti na Nzambe, me mutu ya mokili soki apamboli yo na posa ya motema na ye, bien-aime, okolela, po ete mikolo nyonso banda kolata elamba wana, abanda korappeler yo. Me récompense ya Nzambe, soki apamboli, alekaka, bien-aime, atelemaka wana te. Esengeli yo, ntango aleki, olanda ye na nsima. Aleluya. Amen. Bien-aime, promesse ezali kobika, me ezali kokufa te. Nzambe alaki biso liwa te, Yesu alaki biso bomoi. Ezali mpo na lolemo na biso, bien-aime, oyo ezali kosala biso tokufa, oyo ezali kosala biso tozanga lipamboli, po ete Nzambe soki apamboli, ezalaka mpo na mbala moko mpe libela, po ete Nzambe aza nganga ya mokili oyo te ke soki apesi yo, abandi kotindila yo bilima ndenge tomonaka na bathéâtre. Me Nzambe aza na récompense oyo ezalaka ya libela. Bien-aime, Nzambe alola azali mobateli malamu. Alobi ke ye azali meme, abokolaka bameme na ye na ndenge alingi, mpe ayebi libota na yo. Bien-aime, abengaka libota na yo na nkombo na yango, ayebi mpe mwana na yo moko na moko na nkombo na ye na kati ya ndako na yo. Bien-aime, tant que ayebi misala yo osalaka, eske Nzambe wana akoki kopimela yo? Nzambe azongisaki mikuwa ya kokauka na bomoi. bomoi, eloko nini ekozangazanga kopambola yo? Aleluya! Bien aime, promesse ya Lydie ekokisamaki na Acte 16 31. Bien aime, aleluya. Lidi azalaki na lisanga ya ntoma Polo te, me akomisaki libota na ye monene. Bien-aime, Lidi akomisaki libota na ye sengo. Lidi alakisaki bizaleli malamu oyo eyebaki kopambola libota na ye likolo ya liloba Nzambe ya bomoi oyo ye ayebaki koyoka na monoko ya Polo. Bien-aime, ederangeaki motema ya aleluya, ederangeaki motema ya Lidia, ememaki Lidia na kobongola motema, ememaki Lidia na kozwa batemi ye na libota na ye. Bien-aime, bizaleli nini olakisaka na kati ya libota na yo? Ezali na basali mosusu, aleluya, na kati ya mabota na bango bandimaka bango te mpo na bizaleli na bango bazali na yango eza bizaleli ya boboto te. Aleluya. Amen. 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 Bien-aime, moto azali na bizaleli ya malamu, moto atambolaka malamu. Bien-aime, libota na ye ezwaka lipamboli, libota na ye etambolaka na bomoko. Bien-aime, financièrement na kati ya ndako na yo kimia ekozala, na kati ya finance na yo moto moko te akotelema mpona ya kozwa, po ete Nzambe alobi tokoprogrese. Bien-aime, Proverbe 24 na verse 27, esika finance na biso ebombami, tokolia tokomela na kati na mabota na biso, tokozanga eloko te. Bien-aime, esengeli tosaisir bapromese ya Nzambe oyo apesi biso. Bapromese ya Nzambe esengeli tozela yango na kati ya ndako na Nzambe, na kati ya liloba na Nzambe. Bien-aime, tobima libanda ya Yesu te, ata pasi ata bisengo, tozala kaka na kati na Yesu. Moto azali koyela yo bavai-vie na maloba ya mabe, keba na ye, yo leka mpo na kosala mosala ya Nzambe. Aleluya. Amen. Amen. Posa na Nzambe ezali mabota ezala na centre, ezwa Yesu Klisto azala na centre. Mabota na biso etalela Nzambe, etalela bozwi te, me etalela Nzambe. Bien-aime, na yango Bible ezali koloba na mokanda ya Matthieu 7, aleluya, na Matthieu 6 na verset 33: premièrement toluka nanu bokonzi ya likolo mpe justice na Nzambe, po ete oyo ekotikala, bien-aime, ekopesamela biso. Justice ya Nzambe ebandeli na se ya moi oyo kino esika biso tokokende na se ya moi. Bien-aime, soki oyebaka kozwa occasion ya kopambolama te, kokanisa te ke ntango okokufa nde lipamboli ekozwa yo esika yo kokende. Tokopambolamaka na se ya moi oyo tant que tozali bana de roi de roi. Makomi ezali koloba toa mikila te, me toza mitu, biso na bana na biso. Bien-aime, ntango ozali kobondela, komaudire bana na yo te, banda kopambolaka bana na yo mikolo nyonso na bomoi na yo. Aleluya. Amen. Amen. Posa na Nzambe ezali ke protection na ye ezala kati na mabota na biso. 1 Timote 5 8, Nzambe azala protection ya mabota. Bien-aime, na kati ya kimia nde liloba na Nzambe ntango ezali kokokisama na libota yango. Bomonaka moto ake na wenze, azalaki kaka na 20 $ ya pamba, me moto akomi millionnaire. Ekomi ke mobola oyo ndenge nini akomi na mbongo? Akoti ndako ya nganga, nzoka nde akoti ndako ya nganga te, eza lipamboli nde moto ezali kolanda, aza na sekele ya kosolola na Nzambe. Aleluya. Amen. Tikake Nzambe azala protection na kati na mabota na biso. Nzambe aprotege mabota na biso, Nzambe aprotege même babebe bazali na kati na libumu. Banzambe abanda koprotege bakoli wana efungwama te, po ete bana baza lipamboli kouta epai na Nzambe. Lipamboli eza kaka mosala te, lipamboli eza kaka mokanda te, lipamboli eza kaka bilanga te. Bien aimé, oyo nga nasalaka bilanga, bilanga na ngai. Mabanga ebotaka biloko ebele, me bilipamboli ezali na bandenge ebele. Bien-aime, soki obelaka maladi te, nzoto na yo eza kolongono, ezali lipamboli. Bien-aime, kimia eza lipamboli, bolingo eza lipamboli, bomoko eza lipamboli, esengo eza lipamboli, prosperite eza lipamboli. Bien-aime, kokende liboso eza lipamboli, me kozonga nsima yango te, to yango nde Nzambe aboyi. Aleluya. Nzambe azobatela biso na kokende. Bien-aime, Nzambe azobatela biso na kokende. Natanga yango, bien-aime, na Psaume 91. Nzambe aza mobateli na biso. Alobi boye na Psaume 91 na verset 1. Haleluya. Yo mutu omipesaka na Nzambe, obombamaka epai ya Nzambe ya nguya, loba na ye te: "Yo ozali esika na ngai ya makasi oyo ebombaka ngai, ozali Nzambe na ngai, natiaka motema epai na yo." Aleluya. Abakisi na Psaume 91 na verset 7, aye koloba na biso boye, bien-aime: "Ya solo, ata bato 1000 bakufi penepene na yo, ata bato 1000 bakwei penepene na yo, eloko moko te ekoyokisa yo pasi." Aleluya. Aza Nzambe ya Israele. Bien-aime, tokangama na Nzambe oyo azali na bomoi. Tokangama na Nzambe oyo, Nzambe oyo asalaka na lolenge na ye, Nzambe oyo asalaka na nguya ya liloba na ye, po ete ye azali Nzambe. Bien-aime, lipamboli ekokuta biso kaka na ndako na Nzambe. Bien-aime, na mokanda ya Actes des Apôtres, bato oyo bakutamaki na balabala, balobi ke ezalaki mpe bato ya bikolo nyonso bao bazalaki mpe na chambre haute. Ezalaki mpe bato ya bikolo nyonso bao bapambolamaki. Bao bazalaki koseka libanda bazalaki mpe libota kaka ya Israel, lolenge moko na mabota ezalaki na kati. Bien-aime, me bazwaki lipamboli oyo ezalaki na kati te. Esengelaki bapusana ntango bayokaki liloba ya Nzambe. Aleluya. Mpe na kati na lipamboli, ntango ozali komona moninga apambolami, kozala na yo na motema pasi te. Ntango omoni moninga apambolami, bien-aime, esepela. Omoni moninga apambolami, oyebi te moninga wana awuti wapi, oyebi te souffrance nini moninga wana alekisi, oyebi te ke sekele nini ye azalaki na yango na Nzambe mpo na koma oyo azali na mokolo na lelo. Alleluya, alleluya. Bien-aime, bolingo epesaka, aleluya, bolingo epesaka kimia. Mpe na kati ya bolingo, bien-aime, ntango okangami na Nzambe Tata, oyebi kotia nyonso na pratique, oyo ozali koyoka, oyo yo ozali kotanga, oyo bazali koloba na yo, oyo bazali koteya yo. Na ntango ozali koyeba kotia yango na pratique, libota na yo ekokende liboso, mpe misala na yo nyonso ekokende liboso, maboko na yo ekopambolama, mpe bana na yo bakopambolama. Bien-aime, na kati ya libota na yo, descendant na yo mobimba, kolela ekozala te, po ete loboko na Nzambe Tata ekozala likolo ya bomoi na yo mpe libota na yo mobimba. Alleluya. Matthieu 7 24, Matthieu 7 24. Bien-aimé, kuna na Matthieu 7 7, makomi elobi biso: kati na mabota na biso, tokosenga mpe Nzambe akopesa biso, tokobeta porte, Nzambe akofongolila biso. Eloko nyonso tokoyebisa ye, porte eza ouverte mpona biso. Alleluya. Amen. Matthieu 7:24 elobi yango wana: "Mutu nyonso oyo ayoki matei na ngai mpe atosi yango azali lokola mutu ya mayele oyo atongi ndako na ye likolo ya mabanga." Bien-aimé, ata mbula ebeti, mai etondi, mopepe makasi eleki mpe ebeti ndako wana, kasi ndako ekwei te. Alleluya. Po Batongaki yango likolo ya mabanga na ntalo. Bien-aime, esengeli totonga bandako na biso likolo ya mabanga na ntalo. Mopepe ntango eyaka, bien-aime, eza na mopepe moko te koningisa ndako na yo, ekozala na mopepe moko te kokweisa bana na yo, ekozala libala moko te koningana ya bana na yo. Bana na yo bakoyeba kosala avortement te, bana na yo bakoyeba kokunda te. Bien-aime, lelo ba mort subite ekota na kati na mabota na biso à cause ya comportement na biso, à cause ya maloba na biso ya mabe, po ete otalaki mwana bato, osepelaki na lipamboli ya moninga te. Bien-aime, mati ebaluki, ndako na yo ekoti desordre. Alleluya. Bomoko esepelisaka bato. Bien-aime, soki ozalaka gentil, ntango ozali koya, okomona kaka: "E mama, e mama entele azoya, boni kuna." Na bana bakoyamba yo, bana oyo bayebaka yo na bana oyo bayebaka yo te. Bato mosusu bayoka déjà sango eza nani: mapolina, e ma Marie, e mama Kiese. Tika mwasi wana, suka na motu. Aleluya. Mpo na nini? Bolingo na kati ya libota. Bien-aime, lipamboli eyaka esika bolimbisi ezali, nde lipamboli ekokota. Esika bomoko ezali, nde lipamboli ekokota. Esika kimia ezali, nde lipamboli ekokota. Esika esengo ezali, bien-aime, ende lipamboli ekokota, po ete lipamboli ekokota likolo ya banzube te, lipamboli ekokweya likolo ya mabanga te, po ete libanga, soki ovandeli yango, bien-aime, sukasuka nango okoyoka nzoto na yo pasi. Alleluya. Amen. Me lipamboli ntango eyaka, epesaka consolation. Lipamboli ntango eyaka, epesaka consolation. Lipamboli ntango eyaka, esepelisaka libota. Lipamboli ntango eyaka, bato bakelelaka te, mabaku nyonso ebetamaka lisusu te. Na yango, bien-aime, lelo ozwi mokanda, pambola Nzambe. Ozwi libala, pambola Nzambe. Osali eloko songolo mpakala, pambola Nzambe. Ozangi mosala, pambola Nzambe. Ozangi mokanda, pambola Nzambe. Ozangi kimia, pambola Nzambe. Na mbeto hopitali, pambola Nzambe. Bien-aime, lipambola ekokuta yo kaka na mbeto hopitali. Nzambe ayebi mpo na nini okoti na hôpital. Nzambe ayebi mpo na nini oza na maladie chronique. Alleluya. Amen. Ngai nabela, ngai nabelaka. Bien-aime, sangisa maladi na yo na liloba ya Nzambe. Soki osangisi maladi wana na liloba ya Nzambe, ata kuta ozali koyoka douleur na nzoto, bien-aime, yo nde moto ozosouffrir, mais physique na yo, bato bakoyeba te kozobela. Mpo na nini? Yesu aza elongo na yo. Yango omonaka moto azobela, aza kaka kitoko, nzoto kolongono, mais kati na ye aza na badouleur. Mais soki bayebisi yo te, moyen comprendre nteli wana aza maladi eza te. Loba nde bakomona ye kaka na bilembo. Peut-être azotambola bien te, peut-être basimbaka ye po atelema, mais soki otali ye na état physique, tant que kimia na Yesu eza kati na ye, okondima te ke moto aza malade. Amen. Alleluya. Amen. Amen. Bomoko esepelisaka bato mpe esepelisaka Nzambe. Kimia esepelisaka bato mpe esepelisaka Nzambe. Ozalaka kaka: "Ngai moyen te, ngai moyen te." Donc pauvreté na yo na quartier mobimba si bayeba ozalaka kaka na eloko te. Ah, ozokimisa lipamboli na yo. Zala mwasi oyo Eli akutanaki na ye. Kaka mwasi wana alobi: "Naza kaka na mwa ndambo ya mafuta, naye kolokota bakoni, nakende kolamba mwa farini wana ya moke." Aleluya. Eliza alobi: "Ngai mpe nalingi kaka ndambo wana ya lipa yo oza nango." Aleluya. Merci Seigneur. Amen, amen, amen. Esengo, bien-aime, ememaka bolamu na libota. Esengo ememaka bolamu na libota. Oza na yo na loso ya kopesa mutu te, me mutu wana opesi mai ya komela, atikali kosala libondeli mpo na yo. Na pokwa ozwi eloko ya kolesa bana. Yango wana lipamboli. Kimia eleki nyonso. Yo oswanaka na yo kaka na ba voisin. Zala mwasi oyo akutanaki na Elize na 2 Rois 4. Mwasi wana soki abandaki koswana na ba voisin, na ndimi te kalingaki apambolama mokolo wana. Balobi na ye ke kenda koluka biloko. Akende kolukila yango wapi? Na balabala te. Akende koluka biloko epai ya ba voisin. Ebongo soki azalaki malamu te na ba voisin, lipamboli wana alingaki azwa yango? Bien aime, toluka topambolama, toluka topambolama, tozala lokola nzete ya olivia oyo balobi awa. Nzete ya olivia, bien aime, ezangaka mbuma te. Tonga nzete ya olivia na kati na lopango na yo mpo na oyeba koprofite kozwa mapamboli ya ndenge nyonso ndenge Nzambe alobi. Na yango, mokonzi na mapinga oyo avandi na Sion, soki biso tokowumela na mosala na ye, biso tokoprogrese, tokokufa babola te. Bien-aime, naye koyebisa mutu moko azwa nano mokanda te, mutu moko aza nano estable te na poto, mutu moko azwa nano kimia te na sante, ke Nzambe aza na kontrole na nyonso. Nzambe ayebi betapi nini ozolekisa. Nzambe ayebi azolekisa na betapi oyo mpo na nini. Eza mpo na lobi okoma stable mpo na mbala moko mpe libela. Aleluya. Yo pelisa kaka mwinda, yo linga kaka bato, yo koboya bato te. Kaka ya moke wana oza nango, ata osalaka te, bien aime, kabola yango na baninga. Kabola yango na baninga, bien aime. Kabola yango na baninga. Soki okokabola yango na baninga, yango wana nde lipamboli lolenge ekoyela na ndako na yo, na kati na libota na yo. Mpo na moke kaka wana yo ozopartage na baninga, yango mpe kobotelo lipamboli na libota na yo. Lelo yo okoki kozala na mbongo te, bien aime. Lelo yo okoki kozala na kimia te. Peut-être lipamboli na yo wana, Nzambe azolona yango na nzela de sanda na yo. Moto oyo alonaki kimoyibi abukaka mpe kimoyibi. Moto oyo alonaki lokoso abukaka mpe lokoso. Me yo lona prosperite na libota na yo. Tozala bato ya Jeremie 29 11. Botanga Jeremie 29 11. Abombeli biso benediction, bien-aime. Eske benediction wana bato nyonso bakozwa yango? Eza na bato mpo bakopambolama te na lipamboli oyo Nkolo alaki biso. Eza na bato oyo ntango ya kopesa ye nano ekoki te, ye ake na ye deja koyiba, ake koyiba, ayibi mbongo na banki. Ndenge bato basalaka tchekola, ayibi mbongo na banki. Bozomonaka mutu wana alataka bien, mutu wana aza bien, atongi immeuble yango. Lelo tozomona ba immeuble ezokweya. Eske immeuble wana ekwei? Ekwei mpo na nini? Immeuble eza na ba pilar, fondation eza malamu, me immeuble wana ekwei mpo na nini? Tokamwa kaka ye azwi perte, azwi perte. Eske boyebi fondation ya immeuble wana? Aleluya. Boyebi mbongo wana ewuti wapi? Ebele babomisa bana na bango mpo bakóma bato ya mbongo. Ebele basala baksida, basi bakufa na bana mpo na ye leta futa ye azwa mbongo. Na ntango yo oke kotongisa immeuble, na ntango yo ofongoli entreprise, opambolami. Kimia eleki nyonso. Esengo ememaka bolamu. Bolingo esepelisaka Nzambe. Bolingo ezongisaka nyonso. Pardon etongaka ndako oyo elingaki ebukana. Kolimbisa etongaka ndako oyo ekwei. Bien aime, ndako ekweyaki na nzela na bolimbisi, bamire nango etelemi, ekoti bapike, ekoti bapilara. Bien aime, na kati ya ndako oyo etelemi nde lipamboli mpe eya kozinga kaka na kati ya ndako wana. Prosperite, tokende liboso, bien aime, na kati ya mabota na biso. Lipa ya famille ekutami na Proverbe 15. Proverbe 15, bien aime, na verset 27. Lipa ya famille, ndako na yo ekozanga eloko ya kolia te. Ndako na yo ekopambolama bien-aime. Lipamboli oyo esengeli to saisir yango. Nayebi ke tolobelaka mingi ba lien ya famille. Oui, ba lien ya famille esengeli tolobela yango, mais lipamboli pe tozali na posa na yango. Alleluia. Amen. Amen. Nazotanga Proverbe 15 verset 27. Mutu ya lokoso ya mbongo amemelaka libota na ye pasi, kasi mutu oyo mutu oyo aboyaka kozua avocat awumelaka na bomoi. Amen. Ebele bamema bango na tribinali mpo na mbongo na bango moko. Emema ba, ebele bamema bango na tribinali bien aime na raison na ye me moyibi amemi ye na tribinali. Mutu oyo abomi mwana na yo amemi yo lisusu na tribinali. Me Bible ezali koloba recompense, recompense eza epai ya Nzambe. Amen. Awa na Liki 18, Nzambe azoloba na Pierre, totika bakufi bamikunda bango na bango, me bino bato bozali na bomoi, bozotelema mpo na kosala mosala ya Nzambe, bolanda ngai, botikala te. Pierre azotuna, eske soki biso tolandi yo tokozwa nini? Nzambe alobi boza na recompense. Amen. Recompense ezali bien aime. Tosala bolamu. Mifibale bolamu. Fi, etat physique na ye eyebanaka lisusu te. Mifibale akomaki mokonzi tanke koka, akomaki moto ya mbongo mpo na bolamu ya Jonathan. Tika ke Nzambe apambola biso mpo ete lobi bolamu oyo eyingela mpe bana na biso. Mokanda ya Deuteronome 5 na verset, Alléluia, Deuteronome 5, bien-aimé. Deuteronome 5 na verset 9 à 10, Bible ezali koloba, Alléluia. Benediction elandaka ti na millième, mais malédiction bien-aimé ekweyaka kaka na troisième ya quatrième génération na yo nyonso ekufi, moto moko ta kotikala na libota na yo. Okoyoka kaka nani Makiese, Makiese abotaka te, oyebi ke Makiese abotaka boye, oyo pe abotaka pe akufaka te, mwana pe oyo atikaka pe akufaka, esali nini? Ekufi nyonso. Soki Mifibala atikalaki kotelema bien-aime, ezalaki mpo na bolamu ya Jonathan oyo asalaki. Nzambe oyo aza na bomoi ayeba kopambola biso. Amen. Amen, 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 amen. Tozobondela Nzambe, bondela Nzambe, lobake Nzambe, recompense ezala mpo na nga na libota na nga. Generation na nga nalingi epambola mekende ti na millième generation. Oyo ya mabe nga nasalaka mokolo na lelo, nga nazotika bizaleli na nga ezokweya na mai au nom de Jésus-Christ de Nazareth.